Bonjour, bonjour peuple congolais, bonjour, bonjour peuple congolais. Les lots sont sur la deux points. Point liboso ezali pona John Numbi. Nazali koloba boye. John Numbi ngako tondenge nazawa na ukiko benga yo ke généralité. John Numbi yoza généralité. Ozalaki na likasi, ozalaki réparateur ya ba radio. John Numbi keba na président Félix Tshilombo. Keba naye aza camarade naye nayote John Numbi yo okanisa est-ce que na niveau lokola yo ozana no civil antenne militaire est-ce que yo ozana coup d'état oyo kiko ko sala président de la république Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo John Numbi na ebisio boy nona 1999 à 2000 ans yo zalaki na axe ya axe ya moba ba mwanza bakala ndekuna nyoso zalaki kiko le kati ba mpepa ba mpweto John Numbi yo kabila musée Laurent Désiré Kabila apesa kayo ba mwen nyonso pona ko silisa bitumba ya axe wana yo otikala ko kanga même ataka localité même ataka village mon côté John Numbi nga na ebi yo très bien kutu bawo bazo bengo général eza général lokola omoni na ba $100 oza vrai billet na faux billet mais yo za nde faux billet nga na ebi yo John Numbi très bien ba pesa kayo ba mic ba avion de chasse ba pesa ko kombe de char de combat oyo okimaki ba char de combat wana batwa RCD Goma bazwaka ba Rwanda bazwaka ngo ba mosweke na Rwanda mosweke na Burundi John Numbi nga na ebi yo très bien très bien très bien John Numbi yo okimaka na axe ya moba okimaka tango batwa RCD Goma ba komi na niveau ya mpweto bakangaka 26 chars de combat ba land cruiser ezalaki wana ebele kozalaki ba depot ezalaki na depot armement ezalaki ebele yo John Numbi okimaki mais lelo yo John Numbi ozokende koloba loba na kati ya ba ya tuba video na wana yo zo sala John Numbi est-ce que yo ndenge ozawana yo sala kuri ya bem kutu ndenge yo zawana oza même ata musala ke chef de section yo sala yango te po toyebi ke base armée ezalaka nde sergent chef de section yo tikala kolata même ata grade ya sergent te mbala moko okomi 4 étoiles général d'armée John Numbi yo yebi ke parmi ba polémique yo bandai kosala na niveau afrique mpona grade na yo wana John Numbi yo oza civil antenne militaire oza lokola mbongo ya dollar kozali vrai billet na faux billet mais yo oza nde faux billet John Numbi keba na tuma mwa video na yo wana yo ozosala kokanisa te ke katanga eza pays katanga pe kotikala kozalaka pays ata mokolo moko te katanga eza province oyo eza na République démocratique du Congo pe komona Tshisekedi wana facilité ke bino boki ko renverser bozalaki na babulu na bino ke o ba coup d'état kutu yoza civil yo ebi ndenge baorganize ka coup d'état yo John Numbi yo soda moko oleka kutu même est ce que yo fanda même atana tour de fusilier faux soda yo John Numbi yo lelo yo John Numbi yo pe ozosala toba mwa video na yo o accord ozalaki nano même ata chef d'état majorité bosiko na kor wana yo participe en tant que nani combien de batu awa na 2018 yo banda ko organiser ba miketo na yo wana bazo kotela batu na banda ko bazo boma batu ko violer batu pona ko tcha insécurité batu ba mona ke Tshisekedi nde aye na biloko wana mais ezali yo ndo banda yo ndo zaye komanda ya opération ya ko kotela batu na banda ko John Numbi tala ezala mbala na yo ya suka kutu na bato bazolanda ba video na bao bazo sutuka yo ezande bato mosusu yo ndenge za wana même ata ville o même ata kipushi yo ki kokanga ngote oyebi kutu ndenge ba organiser ka te pona kokanga même ata village même ata localité John Numbi nga na yebi yo très bien kobanda bakala ba mwanza ba lofashi ba kemia ba kontaula kuba musosa kuna nga na yebi yo très bien John Numbi yo tikala kokanga même ata village même ata oyo ezofanda na babita même ata na 10 personnes te John Numbi keba na yo na zo yebisa yo John Numbi yo John Numbi ozali civil tout fait en tenue militaire pe ba pesu basali ona offre ya grade lokola général d'armée
na mutu na yo oyebi ata eloko moko te ofanda même ata na tour de fusilier te yo jono mbenengo za wana pena lobi na batu nyonso yo bazolanda ba video ya John Numbi soki pe boyoki yango bobanda lisuko considérer yango te John Numbi za mutu moko pamba bango kutu même na Kabila Kabila même ndenga za wana sala même ata centre de formation te bango nyonso baza les oiseaux de même climat et puis bozoya koloba ke bino boko sala coup d'état tala bino bozo sakana président Félix bino bozo sakana mutu wana président Tshisekedi bino bozo nde bauta na ekoloba lisusu yo docteur Mukwege yo Mukwege réparateur ya ba sexe ya ba mama keba na yo kokanisa teke kobongisa banzoto ya ba mama nde okoya kobongisa Congo eza biloko eza différence mibale ekeseni Mukwege yo lobike yo aussi osali déjà 40 ans na Congo mais yo ozana 68 ans mais si ko na lobike 28 ans wana yo zalaki wapi Mukwege za Burundi kokanisa te lisusu ke pouvoir oya lelo eza ya kopesa ba étranger lukuta tala IDPS ekembi trop pona pouvoir tozwango mais comment on a que pouvoir obiso ba toyer des pèces pour qu'il y a ko céder na yo mutu moko boye réparateur ya banzoto ba mama yo docteur Mukwege yo Mukwege yo étranger yo ba kanisi ke bino ba étranger lisusu tada est-ce que ceux qui ba élection ezana ba France bosu ba moni biso ba congolais to ke kuna ko yebisa bino kuna na ba France ke o bocha mutu mususu tala yo Emmanuel Macron yo ndengo za na Emmanuel Macron président de France est-ce que yo zaka na mwana yo est-ce que to mona ta mwana na yo yo o ya yo Emmanuel Macron même atana télévision yo yo zali président o ya tikala ko bota te na aji na yo wana ozoke ndoko bala koko na yo est-ce que bosu boboti na ye président mobimbo zata uza même atana bebete Emmanuel Macron keba na yo ko kanisa te ke Congo eza lokola ba Mali ou be ba Niger wana zo sakana nango oyo eza Congo eza mboka munene tala na kozongela bino lisusu